Moko ta mosusu omiyebaka te. Nalingi nayebisa na ndeko moko ta mosusu omiyebaka te. Oyebi mpo na nini te bato balingaka yo, bato badetestaka yo? Lipamboli mosusu eyaka na bakomba. Ozomona baza kocombattre yo makasi. Alors ntango bango bazo kocombattre yo makasi, Nzambe mpe azopambola yo makasi. Koboyaka te bakomba mosusu. Bakomba mosusu, il faut koacceptaka yango parce que eza nde lipamboli. Lipamboli ya mutu mosusu eyaka na bitumba. Eyaka, il faut bato baloba, il faut bato basangela yo, il faut bato bazala contre yo. Alors nazoyebisa yo, ndeko, soki omoni bongo, yo ozala concentré, focus na mosala osalaka, zala concentré, parce que bakomba wana ezalaka nde mapamboli. Nalobi eloko.